Matondo epai na bino bonso balandi ba biso kati ya TV lolaka ya mvulusi kimbangu nkembo lokumu ezongolebele moko tata nzambe ya mpungu tulendo topesaka yobele matondo ya solte topesaka matondo na kombo ya mvulusi kimbangu ya ntungunwa na koma mama kipa mbitandona na koma bankoko na biso bonso baoyo bayebaki monene na tata nzambe ya mpungu tulendo oyo bapelelaki ye nzapa nzakomba akongo mongali vidi mukulu mungu baba mungu wa milele nzambi gaungu kalunga aza lokumu epai na mabota na bino nyonso po ete yende mosungi yende mobateli soki abateli biso te tozali te lolendo totika orgueil totika nyonso oyo ezali balobaka mingi vanité de vanité ya solo tomeka nani kotala nini eza koyela biso bandeko bana somekolo Kongo losoko mboka bino losoko epai na papa Willy Kayenga losoko epai na mama Fatuma Banza losoko epai na yo nkoko Nzala Mpanda losako mama Christina Nyande losako epai na yo mama ndeko na biso Ernesto losako mama Marie Tete losako mama na biso Dinkela Lemba ya solo bandeko bana somekolo Kongo losako na bino nyonso toboseli te ba grand sponsor na biso baoyo bakipaka chaîne na biso po ete bino bolandaka émission na biso topesi matondo epai ya nzambe asunga bango mama na biso mama Lusakweno mama ana Lusakweno mama na biso Marie na papa na biso Willy na kati na Dallas losako nzambe apambola bino tobosani te papa na biso Yeko tobosani te papa na biso Mitodi tobosani te bandeko na biso bonso baoyo bayebaka kia solo sengeli basunga chaîne na biso po ete topesa bino makambo oyo nini eza koyela biso mama Masamuna mama Musoso bandeko nyonso ya solo nzambe apambola bino esika nyonso bino bozwami kati na mabota na bino ya solo bandeko toye po ete tomesana tokolemba bino te po ete bandeko tobisaki bino ke oyo nyonso tali kovivre ezali kaka 10% de ce oyo nyonso esengeli eyela biso oyo nyonso esengeli eyela biso kati na mabele ekolo Kongo tozali kovivre nanu yango na 10%. Le pur arrive oyo ya makasi ezali koya liboso na biso et tandis que ntango biso tobisaka bino ke bandeko maloba nango nalobaka mingi maloba na ngai nganga nalobaka te po ete nasala bino plaisir nalobaka po ete ya bosolo ezali koya oyo nyonso tolobaki hier lelo ezali kokokisama ezali po ete nakisa bino na beta tolo teke nazali prophète nayebola nanga nazali grand prophète boya na kati na église na ngai nakolobela bino nasala baprophétie lokuta biso toakolobaka oyo nzambe aza kobisa biso oyo aza kokebisa biso kebisa bandeko na yo e bino bandeko soki boyoki kebisa mpe ndeko na yo yebisa ndeko no ndeko tokomi eleko yango ndeko keba ndeko longwa na distraction longwa na jouissance longwa na orgueil longwa na oyo nyonso monguna azako oyo asala po ete tobunga nzela ya bosolo ya bonzambe na repetelaka bino bandeko na ngai nalobaka ke biso babe na Kongo tozali bana na nzambe tata tozali lokola n'importe quel peuple ya monde te oyo nalobelaka bino nayebi yango na mozindo to moto akosa bino te bayela bino ba religion pour ne pas embrouiller bino vous êtes comme tous les autres peuples arrêtez de croire ça bozali lokola peuple nyonso ya monde te tozali peuple moko à part bana ya tata nzambe esengeli na biso na bobana ya papa nzambe ya tata nzambe ya mpungu tulendo tozali na comportement digne oyo ezolakisa ke oui comportement oyo eza bana ya nzambe comportement mentalité oyo ezali ya bana ya nzambe mais tala ndenge babungisa biso nzela tokomona mentalité moko mabe ya koleka lisusu mabe toza kobanga meme liwa moninga te moninga akokufa bino boza kofilme
Ou bien vous secourir yé, vous pixer na liwate, vous filmer yé. Vous avez sengokete, nga ko gagner mingi na TikTok, na ko gagner mingi na YouTube, tikana filmer li waya ndeko na ngai, même voir même parents mingi ya bango, baza ko sepela, azo kufa ya filmer, aza ko filmer, so bazo mona te. Bandeko, wana nde bobungi. Bobungi wana ezali moko te ya bana ya tata Nzambe. Ngai na ye na ngate ko ki pasteur te, na yeo plus au-dessus du kola ba pasteur. Au-dessus ya du kola ba nan, même au-dessus ya pape. O na zo de bina na di kola même ya pape. O ndimeli ngate etalier. O za no bobungi etalier. Na za na di kola na bango. Na yebi sibino ko ndimela ngai. Na zo ba po ete pouvoir Nzamba pesi ngai na lebela bino na za di kola ya bango nyonso o ba zo ba titre honorifique na kati na mokili na komo ya Nzambe tata. Voilà, ils sont de retour. Bazongi. Bazongi, vous avez comme on a bango. Vous vivez avec eux, mais ils sont en colère. Banani bazongi, ba revenant. Ba revenant. Ba oyo ba kufaki, ba amna bango, bo kundaki nzoto na bango, bo teke on a malelita, bo bohaki on a poubelle, bo bohaki on a mai, bo bohaki sikon bolingi, mais amna bango, bo bohaki te. Mais amna bango elati nzoto autrement ezongi. Les gens se posent des questions comment? Ben oui, babenga bango les revenants. Bazongi parmi nous. Bazongi parmi vous na Congo Kinshasa Congo na kati na Congo mobimba bazongi. Na ba grande ville nyonso bazongi. Oh, vous avez komona ba embouteillage. Oh, vous avez komona plein de gens. Vous avez ba te ba wutu wapi. Ba zo kene wapi. Ba lalaka wapi. Ba vivaka wapi. Ba lia ndenge nini. Tant de questions, mais la réponse est là que oui, ce sont des revenants. Tata Nzamba lobi, lobela ba ndeko na yo. Bato wana bazongi baye na kanda. Na solo tikana topesa matonde pana Tata Nzambe. Ya solo ye mutazo kolobela biso na kati na motion pona kobisa biso pona nini ba ndeko wana bakendaki bazongi. Nani azongi si bango? Poète, il y a une vie au-delà. Vie est continuaka. Bande que bebe ba te vie est continuaka. Mais bango ba kei ba zongi. Pona nini? Ya solo te bato wana bazana kanda poète sika ba kei ba lobi te. Mission na bino bo to tiba ki bino. Mission na bino bo kendaki na mokili. Bo sali ya mote. Mais bo zongi presbytama. Bo zongi na lombango pona nini? Ba zongi si bango. Et c'est la binote que vous avez à moment oyo, bozonga. Ah, bah oui, bandeko. Et ça, bozindo na yango. Boye na lombango, bozonga. Allez, bazongi si bango. Et bah ye, na kati na mokili, bazali parmi vous. Bazali wana. Bazali comme milenge. Ba milenge nini? Ba ye nini? Ba ye vengeance. Ba ye kotomboka. Vengeance. Kotomboka na nani? Kotomboka epai ya nani? Batongo bakufa bakei bazongi ba nani? Ce sont nos parents, nos amis, nos sœurs, nos frères qui étaient parmi nous. Oyo bolobaki ke bakufa ki ba connaissance nyonso bomone ke to akufa ki akendaki. Mais ce qui mikolo na ye kokaki te. Bango la plupart na bango o bazongi mikolo na bango ekokaki te. Yango na bazongeli biso. Nandi abimisaki bango na mokili bazonga epai ya tata. Moto azongisaki bango nani? Tokoyeba na kosabi na lelo. Epona nini bazonga sike bino bazongi mo bana kana mikolo bango ekokaki te yango na bazongi. Bakendaki presbytama, bo presbytaki liwa na bango, bakendaki. Bakei sika bakei bazongisi bango. Bozonga. Oyo banani bapusaki bango bakende presbytama. Oyo basakrifiyaki bango. Mingi parmi bato bazongi ezali ba oyo bato na mokili basakrifiyaki bango. Oh, nani asakrifiyaki bato wana? Ezali
batu oyo bazalaki dans le lendo balingaki tout pour eux, rien pour les autres. Non so pour la bango, batu musuwa zolo côté, batu wale musuwa sengel na bango, bali musa bango na kati na mokili po bazali ba inutile. Bazali ba inutile, yazali important, les autres sont inutiles, il fallait liquider bango. Il faut qu'on kamata ba amna bango. Il faut qu'on récupère amna bango. Il faut qu'on récupère organe na bango. Il faut qu'on récupère mbongo ya bango. Il faut qu'on récupère ndako ya bango. Il faut qu'on récupère bien ya bango. Il faut qu'on récupère basi na bango, mbana na bango, mbani na bango, bandeko na bango. Il faut que donc nyonso ya mabe, ba crime nyonso ya mabe, ba assassinat, ba tuerie, ba nini, ba viol, ba nini. Oyo ba kendaki, ayaki mokolo na ete, botindi bako ba kende, bobomi bango ba mais bakendate mingi bakendaki bapusaki bandeko po ete ndeko wana akende kosalela ye dans l'autre monde akende kosalela azala mongamba na ye babande kopesa bamisala oyo asalaka ye na moi bozwa komona ye mvwama bokomona ye PDG bokomona ye ministre bokomona ye président mais molimo azosala nango pouvoir aza nango eza baoyo atindaki oyo abengana na mokili oyo aboma o bakenda bango wana ne bazoki. Ah ben oui. Voilà. Balboningaki, bozwa nyonso pona bino, pona bato mosote, bozwi bango, milimo na bango, boteki bolongo ba organe na bango, boyebi, makambo nyonso, ba crime nyonso, esalemi na Congo misusu, boboteli ba mboka na bango, bobiteli ba mboka na bozo mérité te, ale bolongo li bango tete, bolongo wana, ale, pesi bobeti bango masasi, bakufi kuva innocent, bobwaki bango, po ete ba méritaki, vite, yo mérité, nyonso, tout pour toi, rien pour les autres. Bato wana mingi bazongi po esika bakendaki place eza te esika bazongi mpe na kati na mokili place eza te embouteillage koti embouteillage ya bato ekoti na Kinshasa na Lubumbashi na bavile nyonso ya minene na kati ekolo Congo bato batondi. Les gens ne se posent pas des questions. Pasteur na bino bazolobela bilango te ngai na 8 ans ke na likolo na bango yango esengelaki na ye lelo nakomisa bino ke ya solo tata nzambe alobi eke lobela bandeko na yo po ete baza na kati na bobungi baza koyeba te eloko nini oyo ezali koyela bango na kati na mokili. Na kata nzambe ya mpungutulendo na mvulusi kimbangu yango esengi na biso keto ya po ete tolobela bino makambo oyo. Oui, parce que bandeko ya biso balingaki tapis rouge, bandeko ya biso balingaki pouvoir, bandeko ya biso balingaki ba honneur, bandeko ya biso balingaki mbongo, bandeko ya biso balingaki succès, bandeko ya biso balingaki autorité. Esengelaki na bango bakele koluka esika nini bakozwa nyonso wana pouvoir wana ya prince de ténèbres ya Lucifer et Lucifer asengaki na bango milimo ba âme ya bandeko ba âme bandeko oyo nyonso nalobi bandeko ba oyo mingi bakei po bakozongi te oyo baye kozonga te na vengeance ekokaki mikolo na ekokaki mikolo ekoke na kati ya mokili ke akomaki pena mobange alembaki mokili ye moko amibomaki ye soki ye moko aprecipitaki liwana ye ale na boloko azali na kati na boloko po ete bapinir ye po ete ye moko alingaki asefisidaki asalaki babe esengeli na ye bakanga ye amokangemi ba oyo ba innocent ba victime oyo bino bobomaki bango wana nde bozwa komona parmi bino bokonfondre te éclaircissement na kanisi na éclaircir yango très bien. Donc bolingaki nyonso ezala pour vous et rien pour les autres, tout pour vous rien pour les autres yango égoïsme tindaki na bino bolingaki nyonso mpo na bino alors botindaki bandeko mosusu na kati na liwa e bandeko wana bazongi.
Ah, bandeko, ya solo ezali ya koyinda na kati na Congo. Qu'est-ce que nous devons faire? Na moment oyo, bandeko wana nyonso baye, baza kozela nini? Bandeko ba kozela po ete ya solo, makamu nyonso oyo basalaki bango ya mabe, baye koluka, ba oyo basalaki bango mabe. Baye kolanda ba oyo basalaki bango mabe. Ba oyo basalaki bango mabe, pona nini eye kaka sikoyo? Pona nini avant eyaki te na mokili? Avant ezalaki temps ya poisson. Tant ya poisson, oyo ezalaki temps ya lokuta, oyo pouvoir ezalaki na Lucifer na Edom. Lucifer na Edom bazalaki na pouvoir na kati na mokili. Babandaki kodirige mokili na ba religion, na ba politique na nyonso. Pouvoir ezalaki pa na bango, domination ezalaki pa na bango, suprématie ezalaki pa na bango babengi hégémonie occidentale. Mais sikoyo hégémonie wana eza lisusu te. Hégémonie wana pouvoir wana domination wana suprématie wana eza lisusu te esili esengi na bango ke Lucifer pouvoir na ye na mokili esili yango boza komona la confusion oyo eza korene na mokili mobimba confusion korene na mokili mobimba ke baoyo nyonso bayaki na pouvoir ya Lucifer oyo bazwaki domination ya Lucifer oyo badirigeaki monde na domination ya Lucifer oyo obengi bafranc-maçon na bailluminati na kati na baloge na bango batemple na bango babandi kopesa bango pouvoir wana baki na magie wana keno azala pouvoir ya domination même na parole na ntango azolobela bino bocroire na ye na ntango azomentir bino azocontinue kopromettre bino bozocroire na ye mais sikoyo c'est fini. Alors yo ndeko tata yo mama et qu'est-ce que vous devez faire? Il est très important à chacun de vous, dans le moment où il y a tout d'abord à partager émission, il y a un pasteur, un évêque, un professeur, un politicien, un union sociale comme ça, soloka. C'est là qui la domination dans temps où il y a hégémonie occidentale, où il y a la franc-maçonnerie. Ayebise ndeko ke ndeko tana bino eza lisusu te yo ndeko za koattache na ye keba molimo na yo ame na yo keba parce que bango nyonso ezala bapaster ezala banani bango nyonso bazalaki na ntango wana etango oyo tokomi nango eza lisusu yango te omoni yango bato wana bazongi po te ntango balobi ntango ya verso ere ya grand bouleversement ekoki oyo bango nyonso bazongi alors baye nini baye vengeance. Oui, mais il va cancer qui roule l'État. Mais il va cancer qui ah non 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 chez nous bishop bazo banga grand prêtre na bango il y a 33 degrés. Mais bazo banga makila bande côté bazo banga ba am ya bande côté bazo banga ba professeur ba grand maître na bango ouais ba franc-maçon. Oh nous on a besoin makila et il faut nous amener 5000 âmes. Ah oui je vous amène 2000. OK na repère ça bino. Ba pratique na bangwana nyonso esili e yo moto kangamaki na kati na église wana yo moto kangama na kati ba parti politique wana yo moto kona ko pese pa ba médecin wana yo kaka ena sabino baze belé baze presque ba domaine nyonso o baza pouvoir o baza pouvoir à Lucifer baza ba domaine nyonso ya vie oyo bazwa bakenda bazwa na Inde na Benin na partout au monde bazwa bakenda na batemple na bango balata bachenete wana milai balata bamédaille baza na bango baza nango na bandako na bango na ba deuxième na troisième chambre na bango oyo babomba yango baza na yango mais pouvoir na bango isili tata le bilinga sabino ke pouvoir na bango sur vous eza lisusu te kibokonzi na bango oyo ya soloka ya Lucifer oyo barenyaki na ntango oyo bakobelela ntango ya poisson ya mensonge hégémonie ya mensonge esili. Prenez vos responsabilités en main bozwa responsabilité na bino na maboko po ete pouvoir na bango eza lisusu te oyo nyonso alekisaka asalaki basacrifice ya bana na ye ya bandeko na ye ya bamama na ye ya tata na ye ya batumitu asalaki basacrifice bandeko na ye wana bazongi tata kalunga bazongi et c'est en fou
bino bato bozanga na bomoi bozokangana kanzi na moma toza koloba même baoyo bakenda oyo bango bato bazongi bazolandanga na émission oyo baza koyoka naza koloba ezosenga na bino comportement na bino bochange mentalité na bino bochange bozala na comportement na mentalité na bana na nzambe po ete tata alobi lobela bango soki bakontinue kose soumettre na Lucifer kolanda mibeko oyo ya Edom oyo ya bana ya Edom oyo baprince de ténèbres bango nde bakozwa bachikote okendeki na yo na l'air d'homme de parité okendeki na yo kosimba biloko na bango wana te okendeki na yo mpe nango te mais na ntango yo ozoyoka makambo nzambe azolobela ngai nalobela bino me yo boyi kolanda yango olobi te makambo pamba wana tika olandi kaka no mpo okolia mbongo kuna na nsima ya moto wana mpo aza paster mpo aza évêque mpo aza bishop mpo aza babe batitre nyonso oyo bacardinaux nyonso olandi kaka bango na nsima na bango papa mama ngai yangane nazwi ntango na ngai ya kotoka liboso baprojecteur mpo na kolobela yo ke te kolanda bango lisusu te kolanda bango lisusu te mpo ete suka na bango esili eza lokola badinosaure na mokili badinosaure bazalaki omondele mona biso bino video notiela bino kala ntango yango ekokoka ntango yango nde ekoki sikoyo bango nde kobanga ekomi na kala na bango kobanga ekomi na camp ya Lucifer kobanga ekomi na camp ya Edom kobanga ekomi na camp baserviteur de prince de ténèbres oyo natangeli bino batitre na bango bazwaki bahonneur wana baza baprofesseur d'université eza banani na baétudiant mosusu bakotaki na buzoba wana bapesaki nsima na bango bamisaki bango te eza nango ni baeglise ebele bandeko bolandanga bien batemple ebele esalami na kati na kongo da ntotela nzambe alingi yango tayebi yango te anakanda nango eza ebele ya Lucifer batekelesi bino teke ezali maison temple loge ya Lucifer mais ezali ya Lucifer bana na bino mingi bazoluka misala bana na bino mingi bazoluka wapi azwa mbongo bakoti bango na kati na makambo wana bazokontinue na dernière minute oyo korécupere baamu na bango rapidement mpo ekomi na suka ekomi na suka barécupere baamu na bango rapidement kebisa ndeko na yo ndeko tokomi na ntango yango nde oyo tata nzambe alobi yoka émission oyo partage yango na bandeko yebisa bango barevenant bo bakendaki bazongi baye na kanda na moto oyo otosaka baye vengeance na bango na moto oyo otosaka oyo benga moprezo honorable excellence yo leki bango excellence oleki bango ya solo alekaki bino oyo bino bozokolanda bango me na butu abandi konyokwama polisi fere atike bango tranquille te na fimbo na butu babandi konyokwama na basacrifice kobima na bana na bango kobima na bamama na bango kobima na bandeko na bango mpo ete Lucifer abandi kopinir bango Lucifer yango ye moko balobi Lucifer fini ale bango nyonso pouvoir na bango esili et alors qu'est-ce qui se passe? Il y a une confusion maintenant entre bango bayokandaki malamu bazalaki na baaccord basinaki bacontrat basinaki bapacte basinaki nyonso et c'est fini c'est la confusion na confusion ti autour na bango mpo bayokelaki biso te mpo na bayokelaki biso te toyaki koganga awa plus de 15 ans togangaka miso nomona ngo papa sa mafolo wana papa sa balekisa na bango ntango na bango balekisa na bango ntango na bango papa tolekisaki ntango tobena kolekisa ntango maintenant bokoyeba ke soki toyokelaki bango nakanisi émission nazo koloba oyo lesika bazali bazotremble ntango nabisaki bino émission ke bankoko balobi Tshilombo ne parte pas Tshilombo s'agenouiller auprès des Américains Tshilombo batiaki tete eumeli ye wana eza mitelengano te ntango tobali kolobela Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila Hippolyte ozwi mbongo Congo oyaki na Congo maboko pamba sans bottine oyaki na maboko pamba na kati ya bottine $0 mokomi milliardaire na Congo Congo moto ekomi si yo mutu ozalaki so otali bafoto na kala image na kala tala bien ozalaki mutu te ce que je dis là et à Tshilombo de même na Tshilombo na ye
Congo est comme si nous bateau. Ah, Bobanga. Bobanga Congo dans tout là. Bobanga mabela kimbangu. Bobanga mabela mama Congo. Bobanga mabela mama kipa vita. Bobanga mabela bankoko na biso. Bon respecter ba all ba comme si bino bateau. Hippolyte Kanabe nous a dit quoi? Et non, lui il est sage, il est intelligent. Eh ben, il a les capacités de tout faire. Quoi? La manipulation. On manipule qui? Alors, il était temps de manipuler l'IDPS, de manipuler Chilombo, d'avoir des contacts avec Chilombo et de prolonger leur séjour. Tout petit ça qui est. Zoa comme Randambo, je suis Kende. Congo a besoin d'un autre Kende na yo, tata, Kende. Hippolyte a refusé catégoriquement. Il sionnait, tu vois que non, Adamo Kangeni. Adamo Kangeni fait samba. Avec Hippolyte, tu ne veux pas partir. Tu commences à créer que le problème promo Congo. Ah, tu veux manigancer, manipuler les autres, les DPS, être en contact avec eux pour avoir plus de temps. Ah ben, ah bon? Ah ben voilà, on attend. Tokomiwa. Tokomiwa. On a 20 heures, tu as bino makambo, il y a la bango ya minene encore. Bazaki trop surdé. Bazaki trop surdé, Félix a côté que la chambre, voilà, Basira qui ne t'en fait pas. Tu as le pouvoir, mon ami. Tu as tout. Mais tout est pour toi, tu peux faire tout ce que tu veux. Les lots, et comme une terrain. Confusion côté de bango. Confusion côté de bango. Chilombo, chakou, le bagal, chakou. Les banques de l'usine de Kosekate. Chaque les banques de l'usine de Kosekate. Vous liez ensemble. Vous souhaitez que vous me balez, que vous nuire Congo dans tout là. Que vous nuire Babé na Congo. Tu lances un message. Qu'est-ce que Chilombo? Ah! Les amis de Chilombo sont très contents qu'il va réussir. Comme de boulonner. Il a récité Wana et Domazoko Sabino. Et donc, j'ai la carte pour faire plaisir aux gens. Que oui, voilà, maintenant, je vous ai dit quoi? Tu as kangaye, tu as freiné, tu as bloqué. Et donc, je vais vous et bah, tu as fait, il y a Hippolyte Kanambe, alias Jésus Kabila, et bah, tu as Fati, Félix Antoine Chilombo, Bana Mama Congo, Bolongwana Nzela Batuana, Maboko na bango tonda makila. Yonde konango lekaka na télévision. Yonde konango manipuler batu misusu. Na ba Google, comment on appelle ça encore, na YouTube, na TikTok. On doit manipuler pour le faire voir, le faire comprendre que non, Chilombo est fort, Kabila est fort, nous sommes forts. On continue à vous manipuler. Bisonanga, Bisoboye. Frère, mes sœurs, Ezakoye la bino ma bé. Surtout bino. On doit manipuler ba ndeko na bino. Ndeko na sobi ndeko na moko oya kotaka. Parmi bateau ça va plus de 5000 personnes, on va foutre à bango pour manipuler bateau na YouTube. Makila ya bande ko baza ko kufa na sima oyo oza ko sala na kati na YouTube, na kati na Facebook, na kati na TikTok. Makila na bateau baza ko kufa, omba amna bango baza ko kende, eza na maboko na yo ndeko. Na maboko bana na yo ndeko landanga bien. Il est temps pour na yo de dire que ah non. Non, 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 je ne veux plus soutenir ces gens-là. La chose soutenir, et même dans l'autre monde, parce que vous soutenir montant de Salamabé. Vous avez un mokonaye, yebakago aux alapini, ndenge mokonaye. Il est temps, ndeko, yebindeko msusu, oh là là, n'encouragez pas ces gens-là. N'encouragez plus ces gens-là. Ne soyez plus ensemble avec eux. Zamba na kanda, ba revena on ma kilana bango kenda, ba amna bango kenda, ba zongi ba na kanda. Kebaka ba msum mbata ne ba beta ye, et ça on va beta Kabila ou on va beta Félix pas. Yo va permettre mais ce qui a esquivé dans un premier temps et que joyeux. Est-ce que vous comprenez ngai? Mbata ba beta ye dans un premier temps pour mbata vous allez belé. Yo za na kati papa maman ozana innocent mo mbata le ko joyeux. Bokinga bien. Je pense que vous allez m'attendre mingi
yango twakobele na bino bandeko na biso nyonso oyo baza koyeba teke na kanisi makambo eza koya na kati na ekolo Congo, makambo eza koyinda eza kongindama mpe ya solo bandeko oyo nyonso esalamaki ya mabe na kati na ekolo Congo toyebisaki bino yango boyebi bamingi bakandaki te kokufa mpona baorgane na bango nzambe atiaki bango bato bamoniki baza bagange baza plus fort que les autres bakangaki ndeko bakati ye balongoli baorgane na ye. La Kinshasa, il y a eu de grands laboratoires, de grands hôpitaux. Oyo et travaillaki pour la conjointe organe avec complicité à gouvernement. Et travaillaki na bango avec le gouvernement. Bandimaki que ba yena maladie ma be la carte de Congo bandeko. Ba yaki na maladie ma be oya mangwele. Na kati ekolo Congo bampoisonné batu na bilei na kati na ekolo Congo na nani na bakonzi ekolo Congo o bayokaki bapréféraki batosa ordre ya Illuminati ordre baframason oyo ya mindele balite elimine bandeko na yo andibaki po etatonga ndaku po etazala bambongo po etana bonere po etatambola bavoitire malonga koleka bamosusu bileki bango bikoki et alors avu bino bana na bango bino bandeko na bango oyo bozalaki boparticipaki nango oyo boliaki nango ntango tobetaka mbela bolandaka biso te ntango tobetaka mbela kokebisa baparent na bino bandeko na bino baoyo baza complice ya makambo oyo baame ya bandeko bolandaki biso te malheur eza koyela bino malheur eza koyela bino eya soki ntango naloba bino te ke non nazobangisa bino te ese bino la vérité ke malheur eza koyela bino bato wana baye bazongi papa kebaka mamusu mutuko oyo komata batio na nsima mata na yo tokenda biso kobeta tour petit na nga awa petit boya tobeta tour kebaka ke nakanisi molimo ya ndeko wana eza na kati ya mituka wana bandeko barevenant milimo eza na bakati ya mituka wana bozobaka nozolobela bino milimo bandeko wana eza na babien nyonso ya bango kebaka okokota kaka na kati ya mutuka kanti mutuka nzoka te okote na mokongo ya moto oyo revenant akokobalela kobaluka yo nde moto kokufa mpo aza na kanda boyebi moto akosanga lobi ke te papa toyebaki te makambo oyo yo soki ozwi yango obombi yango mongambo epa na yo ndeko nanga olandi émission oyo ozwi yango ya makambo pamba wana obombi yango baambi bandeko bakokende na nsima mikolo kolanda o baksine salamaki o boye salamaki o bakeleki na ndako bakuna mira ndako na bukanaki o bakeleki boye bakenda dazi moto epeleki kuna mupepe salaki moye salaki sanze betoile salaki yo oyokaki mobombaki yango makambo na bango makila na bango na maboko na yo tata na ngai mama na ngai ndeko na ngai. Voilà, ne soyez plus tous Jusser. Bon, là, voilà, la vie continue. Les gens qui pensaient qu'après la mort, vie est athée, je vous assure qu'après la mort, la vie continue. La vie continue. Alors, aujourd'hui, bino, bato besoin manipulé par pasteur, politicien, récupérateur, ça va amener à bino. Alors, la seigne la bino, attention, attention, ne tombez plus au piège des princes des ténèbres. La prince des ténèbres, wana, beaucoup na piège na bangote. Beaucoup na piège na bangote parti là maintenant. Ce qui a yéba quitté, yo ne connaît soit un voisin na yo, soit un camarade na yo, ou ce qui était, du babé na yéza na maboko. Ok, on a regretté parce que ndeko yo ezalaki ye prévu à lobela ngai à lobela ki ngata bomba information oyo voilà accueil. Donc soyons prudents, bandeko, attention, on est en train de vivre le retour revenant nakati ya Congo dans toti là ezako yama be parce que bawana baza bana na nzambe bo presbytaki liwa na bango et bato sika bakei bazu place na bango te sengel na bango bazonga babengani bango kuna bazonga alors comme zonga bazonga ba na kanda pona boyo nyonso babebisaki milimo na bango batindaki bango presbytement. Donc voilà, alors tina ko se bino ka ngona kena yaki na mukuse potena benda mato ya moko na bino. Alors to suki wana na mwa minute oyo 30 34 minutes
alors c'est tout na 30 juste alors mato de pa na bino to pesa ni rendez-vous na biso na 20h pour être makambuza ebele auto pesa bino comme information na 20h oyo bobo sana te so bande ko nyonso TV lo laka ngulusi kimbangu et songi encore plus fort oyo pour être ya solo bakoko sabino plus jamais bakosa bino te toye wana nyonso na lombango bozo ko ba ndenge bandeli nyonso na lombango boyebi po te ngape na bona ngai nazo problème sanga me to bisaki onini to bisako alerte bande ko na yo olebele ki bango te pona nini mongambo na nga na boyi na ngai esengeli moko na biso za responsabilité na ye na maboko po te abikisa milimo bandeko oyo baza ko yeba te baza banani matondo na o nyonso alandaki o nyonso atiaki like na ye o nyonso atiaki cœur na ye o nyonso akopartage nzambe apambola moko na biso po ete ezali bituma tokobunda mpo na intere mabele ekolo kongo mpo mpe na intere ya tata nzambe ya mpungutulendo na intere ya mfuluski mbangu na ntungunwa na intere ya mama kipa vita na intere ya bakoko na biso ke tolakisa bango ke ya solo toza na bango bomoko matondo ingeta à tout à l'heure 20h pour l'information na biso na mukolo ya lelo matondo